Pascaline Botofe botala mwana mwasi wana Ema Madua Richo motema bibi Chamala Olive Mboyo liboso neti nsima Papi Selefe nsima neti liboso Ena soli ena soli ena sotonda te naza na tenia naza na tenia te na mililo ndokasi na baki mondongo na boti te Cedric Ekonde mwana mwanso oyo alati ne kitoko na nzoto bongenga kotakata bato bakolula ye mena kabambi ya mpoti na liso nini kobikisa ye mwana mwanso oyo alati ne kitoko na nzoto tramo machete puta paka pupaputa na kabakata mpoti na liso nini kobikisa ye sombele suka makambo ya nisa barale gufe Sombele suka makambo, sombele suka bafere. Alobi lankesa, amilde sena bunakita te, ale tingama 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 tingama. Yaya tingama mama osebele, tingama ale bloqué. Tindika okozwa mwana, tindika kape kaseka kolembe te okozwa mwana, tindika vekula yaya kolembe te okozwa mwana, tindika okozwa He balambile limbondo balambile limbondo balambile limbondo lolenge niekese lambile limbondo liyoko ntunga makasi boye mama e Merci. Ça c'est Tramortina, l'animateur de F Victime. Bon, nazalaki moi nazalaki na mouvement po biso na F Victime balongwaka te, nazalaki na moi bon, yebi ka F Victime. So fandino na palais, soko finga te elobi nango grand prêtre El Campio ye moko hein. Soko finga te olongo te. Preuve aninga yo na TV na ofinga musani. Nafandi awa namoni bayaki-yaki na palais me na peze natali te eh, biso tokotrahi f victime te. Ngai nauta na palais na biso nayemba na studio te vie wana kotisanga studio nayemba nayemba na arsenal de belle mélodie naza wana naza na, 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 na power naza na libre parcours à part libre parcours bon nasali mwa 3 ans dehors ya mouvement bon à part ça wana eza orchestre na biso soki ofingi elobi nango grand prêtre El Campio wana olongwe nga nafinga te c'est-à-dire nakenda mpe mouvement bato te c'est-à-dire ngai oyo naza bon mare oyebi musique eza mystique hein? Musique eza mpe compliqué eza na bachambre ebele ocomprendre te hein? Musique vraiment eza un peu compliqué musique bon kisi nango eza kaka koyemba bien kisi nango ya koyemba bien na nzambe nosambelaka c'est ça yango wana mutu na mutu ayebi ndenge akumbelaka na nzambe na ye hein? Mutu na mutu ayebi oui prière nzambe azaka moko mais prière nde baprière eza différent ya na bachambre na bachambre chambre par chambre bon biso tu tokota chambre ntango okoti ozoprie déjà oza na kati ya chambre deux fois te yango wana kibonzambe sikoyo il faut nzambe ye moko areconnaître ke bon nzambe nzambe areconnaître po apesa biso souffle c'est-à-dire yo na nzambe na yo secret na yo na nzambe noko yango wana c'est ça ouais kisi yango nayebisi yo kisi na musique eza eza nano d'abord travail oyo nga nayebi oyo balakisa biso na F Victime epa El Campio une fois nakenda na palave wana aza mystique a grand prêtre ana balare na ye mais omona ye make tout le temps na guitare azwa temps vraiment banini omona ave mama pondu na madesu na loso grand prêtre bameki na ye sympa na sengle bango kuna baosala baki grand prêtre baomela badrink mais ye azotravaille place na comprendre ke ba kisi ya musique ya travail ti omonaka abetaka bango eza te kisi eza nde batravail azwaka temps abwaka bacri neti ba, ba Pascaline Botofe botala mwana mwasi wana Ema Madua Richo motema bibi Chamala Olive Mboyo wana eza na power bwaka Olive Mboyo liboso neti nsima Papi Selefe nsima neti liboso na baclip ezali grand prêtre kula liboso neti nsima ale nsima neti liboso ena soli ena soli ena sotonda te naza na tenia naza na tenia te babilo nabwaka yango wana mikonoki répétition te yango nayeba bana F Victime koko dilaso opérationnel vie na ngai hein? Fly Tsangu euh, ve na ngai euh, Sule Kauka Tramontina ye hein, nakenda mpe orchestre ya bato te me baplein ezali tine babiloko mikolo na ye nango ba mose yoka na eloko mere mosindukani nzambi wani ye bino bokotya tembe yo bino bokotya tembe fali akotisa puissance mapu Jimeme, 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 fali akotisa puissance ma musindu kani nzambi wani ye bino buku cha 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 tembe bino buku cha tembe fali akotisa puissance mama biloko wana hey, shabana wani réponse yango kaka Tu m'aimes, tu m'aimes, tu m'aimes, tu m'aimes, tu m'aimes, tu m'aimes. Fallait akotisa présence mangaki. Sindukani nzambi wani ye. Bino buku cha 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 tembe. Bino buku cha tembe. Fallait akotisa présence ma. Tu m'aimes, tu m'aimes. Allez méga star, tu m'aimes. Elle est campion, tu m'aimes. Aigle akotisa présence ma. Babiloko wana me nge biloko mosusu na ye nango obimaka na mobali oyebi epa na bango te toke soko ozemi yaya soki ozemi yaya soki duku yaya soki duku yaya soki rondo yaya soki rondo yaya soki bibo yaya ezosenga badongodongo ezosenga balegime ezosenga batondolo ezosenga basatela toke sokozemi yaya sokozemi yaya soki duku yaya soki duku yaya taka obimaka na mobali me oyebi epa na bango tomona bainspiration wana me f victime c'est-à-dire batravail boyoka nsinga so nake na orchestre mona congo wana beti kokoko baboyanga te mai notala par rapport par rapport place oyo papa oyo aboti bino mpo Ntina oloba wana eza aza papa na ngai wana ma papa na ngai azwi nga mokie ti mouvement ebandi ti tramortina lelo nakoma responsable boye sadi mare aza banini deux fois ti vie na ngai mpe nde eza naza naza nakenda sura te victime mpe naza na connexion ya makambo te mais okomona ke nazolia kaka ah, mare te nalongwa te mpo naza na problème mpa motu te yango na passe message na passe message natambola nde makambo esenga aza vie na ngai so bamona mabe mpo na ngai balimbisa nzambe azomona ngai nakenda naloba mabe te naleka mpe na émission mo te naloba mabe mpe en plus nakenda mpe orchestre ya bato te bazala vraiment na souci mpe mawa hein? Baza na souci mpe mawa mpo Tramortina na na posa integre mouvement na ngai ve Dino Liaki hein, atele kunyanga hein, chief euh, grand prêtre Zakalo Jolbert Bolo Yang hein, vie hein, ve na nga tai bolobela ngai ko ve problème nini hein, nga ko nakenda kokesa bato te nafinga mpe te preuve ane soki ofinga tele yango nga Tramortina leki na ofingela mais eza ba éducation ya bato bautaka nango na bandako. Moi je connais que F victime eza compagnie te. Lomo na ngai na soulever mais F victime eza compagnie te. F victime eza tout un organisme. Hein, pour compagnie c'est eloko moko boye dépendant na pays. Mais euh, F victime sikoyo eza compagnie te, eza tout un organisme. Par rapport à quoi? Eloko ya ba Monisco, eza lokola ba UNICEF, hein? Moi, administration bien assis, bien établie. C'est-à-dire, eza, euh, eza partout, UNICEF, eza partout, Monisco, eza partout. C'est-à-dire, F victime, eza bongo. Eza tout un organisme, eza compagnie, te eza eloko ya moke te. Yango, euh, en tout cas, vraiment, na passé message na ngai, euh, na kopesa numéro même ya bon napesi numero euh, napesi bambote mingi euh, na ve na ngai kula bot mangro koto euh, moto ayambi biso na esika oyo vraiment hein. à part ça napesi lisusu bambota trop na ve na ngai blad dindanda hein, héritier iribo hein, en direct à paris napesi mbote mingi na moto azosoutenir nga mikolo oyo hein, son excellence eliezer tambwe poche hein, honorable ya yo place oza yango wana makambo ozosala ese emonani à part ça napesi lisusu mbote na ve na nga Guy Laroche Kuku en direct à Paris euh, euh, napesi lisusu mbote na international Geoffrey Tudilu euh, Tekasol 520 en direct euh, à, pa, euh, à Panama c'est ça ah, mais napesi euh, mingi na opesa numéro bobenga euh, plus 200 euh, eza plus 243 hein? 84 40 63 168. Wana eza numero oyo nga personnel nazosalela, c'est ça. Mais F Victime eza palais na ngai mingimingi. Naza maboko polele, nazotala toujours. Wana eza palais na nga, Vedino Liaki, c'est ça, Vedino Liaki, hein? Deya bolobela ngai ti, hein? Koko Dila Sopera, Fly Tangu.